tinda biso. Bino bo sekisa ngai, bino bo banga nga makasi. Belle vie penza ko tinda mutu neti nga. Belle vie penza atinda mutu neti nga. Po ngai ya nina telema na ya kolobele makambo. Mais franchement madile yango bwendenge nini ko banduko wangu pepe. Moyeza mais yango hiver yango esilika ate soki printemps soki automne. Nga penza ko belle vie atelemi atinda ngana ke fingele mutu. Siko soki ngana yebisi bino ke sila mutu atinda kabino. Bobo ya kapwani. Mama ya kada fianton, mama ya fianton. Nga mama no na bota mama na yo. Hein? Midana ese babana ko finga belle vie ça fait 7 ans presque. Nga na ye kokota awa tant tozaka na zoba ya mukonzi na bino bobenga président muyibi ya mbongo. Nani to bana okumisa belle vie. Azalaka ku ne pas belle vie. Bo tourner po ani alongwe pa ya belle vie. Po bana ko mata chaque jour awa. Ba émission eza. Ba émission eza na kati ya chaîne nanga. Il faut na collectionner yango. Azalaka kuna muyibi ka ya mbongo. Ba funda e pa ya belle vie. Muyibi ya mbongo. Abando yo mata 5h so na mati 5h du matin. Na fungoli caméra avant na ke sala na ke musala. 5h nga na bando la muka 3h 4h. Na ok musala 6h. Il faut na sa émission pendant au moins 2 à 3h. Yo Sandrine yo zo luka ba problème hein. Mama wana ya fianton. Mama wana ya fianton. Yo mtoza bébé. Tantumbo aliaka nye na Dubai oyo. Yango pe dépanner yango bo de kamnini bandeko. Hein? Non. Yango yo Sandrine. Na toute sa ronde mutema bongo. Okomi mama wana ya fion. Mama wana ya Canada. Ngamde kwa mama na yo. Tantumbo akenda ko lia nye kuna na nini. Do vedi ke bino musana bino ndeko. Bo biso to zwaka belle vie. Mama carte nanga sirasi maladie na ebite ke zaki na poche. Nga mukomusu na rubungisa carte yo nzambe. Ngana lukango na kati ya saki. Ezati. Do bino lokola sila kanga ba imbo na yo. Sila kanga ba imbo no ba soso no ba canard na yo. Sila kanga ba imbo na yo. Kanga ba soso no ma bata na yo. Soki ba otika kombo na ngate. Soki bazotika kombo na ngate. Soki bino bolobeli belle vite bokolia te. Soki bo fingi belle vite bokolia te. So boye boteba masoko na bino na kati ya kiti na bino bobandi kotanga belle vie mama ya Canada. Siko ekomi ngai ndo vedi ke ngapa na tuti saka bino mitema. Na batu nyonso balobaka po na belle vie. Belle vie soki azotindanga, c'est-à-dire si la pas azotinda ngai azotinda bino ekoko tindi ya sila wana ye mutatindaka bino. Hein? Ekoko tindi ya sila wana ekoko tindi wana ya sila nde muto otinda bino. Yo soko zo balanga kinga na ofinga belle vie na ofinga mishu ba maquillage leki surtout théâtre mona otuko talawa na eba kiteke zaki na kati na ebite soki pa ans ya nani ya grâce lusolo mama maquillage leki bino bokendaka na ba salon bochaka ba bokendaka pa ba coiffeuse na ba maquilleuse nga jamais nga kendeke pa coiffeuse te disons pas maquilleuse te nga mukona bala banda na bala na kenda na nga ko sala maquillage pa ba maquilleuse te ngai ani sauf le jour on a bala nde ba to salon ba yaka na kenda ka salon na kenda ko maquiller ko se maquiller plutôt. Je n'ai jamais été na salon. Ba salon na bino kuna ba maquillage na bino kuna bo futaka ba $20 ba $10 chaque jour pour bono que ne se maquiller. Moi j'ai des projets. Ngano na sisinda kuna ngati. Ngano na seno mama na ngai Pierre Tombali ti. Donc veni que ngana yaki poto na beach moroboye. Vous comprenez? Na yaki Canada na beach moroboye. Vous comprenez? Bino bokendaka salon surtout yo. Joua nous avons un salon. O sala maquillage na salon. Nga te mama. Nga se maquillaka nga moko. Sandrine. Matama non jebe soki batelo saki ya mungu. Soki ndenge ni. Ayo sali live na wana. Est-ce que moninga na yeko signaler?
mida sala ki live soki na tongo soki lobi na butu na ba minuit na biso yo mona kinga na ye ko signaler et c'est ça la live na talaka ba live na bino parce que ce que zo ko scroller na YouTube eza na TikTok totala naka yango na okomika mama fion tonton mama ya fion tonton nga camarade na yo nga na camarade na yo obango tanga kombo na nga po yo ntumbo ya Sandrine oyo non soki nga na ye koloba bobi ke Bellevue muto atindanga oui nalobelaki demer pion parce que namonaki ba makamoko demer atiaki ba écriture kuna nga première fois tete oswana na demer kutu demer aswani singa te nga na lobi vérité ka vérité na nga nde bino boyaka na bino pe bo fandi wana bo tala na fenêtre boya okota na kati ya porte yaya bobanga nini yango bakingo wana ekata na ta bino botalaka na fenêtre botondi wana bokomo signaler nga na nata osignaler ba live na bino te parce que na linga na yoka o bino boloba ya vrai si la kanga ba imbwa na yo si la bisalu koko sila kanga ba imbwa na sino te na ko sukolo kitoko sila kanga ba imbwa na yo imbwana oyo zwi ya Sandrine na Dubai wana akende ko lukanzela poto muninga yona ba uto bwila ye kuna muninga na Carmel ye wana ba uto ko bwila Carmel kuna ye wana zana boloko ngana yaka penya na yaka normal tu comprends Sandrine yo kende olie ba olali na ba imbwa ba olali na ba pusi olali na ba nyoka yo ba lali okoki koya poto te otikali na owana ndongo zana luka mukanda luka nzela poto na malembe Sandrine luka nzela poto na malembe oh my god Sandrine luka nzela poto malembe okolia na kombo na ngai poso otangi kombo na ngati bino kochaka maquillage ti bochaka maquillage belé bino bo bato mo bochaka maquillage trop en fait oh c'est fermé oh my god hey. Pourquoi? Parce que c'est la Pâque. Oh mais qu'est-ce qu'on va manger aujourd'hui? Hey, moi je veux du poulet là. Merci. Bonne journée. Patou bakande. Ya on a moni dépanner efungwa miteko. Dans lelo maman non somba na olinga somba jus. Obi nazaki fatigué ko uta musala. Sandrine, tanga kombo nango zo bangani. O bangani nango yo Sandrine yo. Mama wana ya Canada. Kisimbi wana l'équipe de mayeleti. Ngana de mettre aussi to soana va kuto pona mona kayena mona ke clarté. Ngana lo bango vérité. Asaka neti aboyi côté. Bino ne bozaka ba hypocrite. O comprendre bino bato abakuku abakuluna abantumba abubaba lele. Ababa partout. Micho aza bula wayo. Micho aza lele. Vous comprenez? Sans maquillage, bicho ça n'a pas bouton et longi. Sans maquillage. Là, on ça là 1 mois à wow. Dans un hôpital. J'ai fait 1 mois en hôpital avec mon mari. J'étais comme ça, sans maquillage, sans cils, rien du tout. Vous comprenez? J'étais no make-up. Gaza lo kwa bino, te sona bien ça no make-up no sala nanga. Parce que za nzoto nanga za longi nanga. Au fini ngo yoko lakisanga bag. Oh, so finga ya o lakisanga bag. Ko finga na divagation te. Moi kitoko me mboko yo bandeko. Ya police o yunga na boni. Police zo yunga na nini yo. Donc ma boutique nyo chez a fermé les locaux. Hey, yes masia. OK. Ah, pe ria ezali. No tina mbongo onde ni manduku wangu. Ah, pe beza okanga. Seigneur Jésus.
Maman est férié. Attends. Dimanche. C'est 9h, non? Là, il est 9h, là. Dimanche, 9h. Mais ils sont où, là? Ah, c'est fermé? Bonjour. Allô? C'est bon? Ok. Merci. Je pensais que vous étiez fermé, congé, férié. D'accord. Donc voilà. Bino soki boye kolobela kokori koyasi là. Biso to barate ki oye mutatindi bino. Mais soki ka bomoni ka makwaka la maman ya Canada. Mais oui, merci beaucoup parce que tu m'appelles, tu m'as respecté. Obenga maman ya Canada. Na kasi obalongo ba ke ndumba ya Canada. Pour n'engana yeba penza vina. Ma chérie, depuis que je suis sortie de l'hôpital avec mon mari là, je travaille. J'ai déjà commencé à travailler. Mais je ne peux pas mettre la caméra. Même pendant mon break. Je ne peux pas mettre la caméra. Because je serai viré. Donc anglais na tongo. Vous comprenez? Nako tia caméra te. Vous comprenez? Donc je dis que ceux qui bino boye koloba, biso toza na droite. So bino boye kolobela si la mutatinda rabinoti. Si la ayo fandi kuna mo kongolo kwa koba. Si la tango yo fandi mo kongolo kwa la koba ozo ya kofinga. Ozo ya kotinda ba imbo ana ba mabata no ba soso na yo. Biso to makolo pousser famille maboma. Tondimi yango pia. Mais Bellevue, en regardant Bellevue comme ça, elle n'aura même pas le temps. Et puis elle n'a pas le temps. Ya koya kotinda mutu netinga. Na sale l'émission, na finga batu. Vous comprenez? Yo et tout là, yo ya Sandrine. Bellevue a kotindanga. Elle peut se commaper, batindi mama, Bellevue a tindi mama ya Canada. Tala matama on dirait mutali mungo ebele, ce ko mungo we kangami na mungongo. Boka ka somo tango na yaka Bozi apona kaka na émission ya nani ya Sarato la lelo. Lelo congé férié. Fayana ke sala na ngai. Faye vraiment na saba futanga double. Mais moi était na lembi na la na pema. Et pourtant na fandi soki 1 mois mobimba presque. Na ndako na sala ka 2h 3h, 2h 3h. Oyo ko lala na hôpital ozongi olamuke. OK musala donc tellement épuisé. Vous comprenez? Si la kanga ba imboa na yo, ayo zo tinda ba mabata no ba soso na yo wana, o futa bango ba $100 wana. Nga kutu Bellevue o bozolo ba wana. Nazo bisabino ke depuis le 9 janvier, maman kufa le 8. Le 9 janvier ndengai na Bellevue to solo la ki epi na canal ya mutu. Ndi abenga ki po apesa nga ba condoléances. Et puis, on a dit qu'il y a 4 minutes. Tu comprends? Donc, je dis que si on au lobby, Bellevue mutatinda kabiso. Si on au lobby, si la terre mutatinda, tu vas imboa oyo. Yo penya yon tumba oya Sandrine. Yo koko kisana manangai. Yo penya taso tozaki na Kinshasa. Et bela maquillage yo poti ya desela soki désert. Bino bo tchaka maquillage ti. Bino bo kenda na salon bo ke koluka ba professionnel. Mais moi, non. Moi, je me maquille toute seule à la maison. Si par exemple, je vais sortir à 5h du matin pour aller travailler, je vais commencer à 8h. Tu penses vraiment qu'il y a rien à jouer 5h du matin, na bengi maquilleuse. Ailleurs, au salanga, maquillage, na tongo na ndako. Tu penses? Tu es sûr de ça? Osa sûr nango? Na benga maquilleuse plutôt. Na 5h du matin au salon maquillage parce que na sala émission mais bino na moi bino boza ba ndoki boza ba zoba ba mayele te hein na 5h du matin yo ozwa mutu nenge nini OK oyebise ke yaka na ndako ya ko maquiller ngai nga tia ka maquillage nga moko et puis je regarde mon front na bi forme longi nanga yango na tia ka maquillage o ekoki nanga na tia kango extravagante te Sandrine keba na ngai maman ya Canada no zolo bana peut-être pour bota na oti na mona kona bisapi wata na lo peut-être na musapi tu comprends comme kombo na ngai
koma kombo na nga si yote na koyeba vi na yo. Yo ntumba oyo. Ki ntumba okende osala kuna na Dubai kuna ko nga azalaki te. O comprendre? Oke koteka masoko kuna balali yo na baimbwa, balali yo na ba nini ba lapin. Baliesi yo nye. Come to Dubai. Habibi, come to Dubai. Nga azalaki te. Nga azala te. Ebe kosaki ndumba no ndenge okende kosala ti. Kene osaki ndumba na yo, luka nzela apoto na malembe. E musumo mbongo ya YouTube ako lelo le 20, le 23 ba futa biso ti. Na utu mbongo ya YouTube ko, muto aliaka ngo koko na ngai. Allô. Attends. Ça va? Merci. Ça va, merci. Ouais. Oui, Carlos, il va bien. Il va bien. Déjà, nous sommes déjà à la maison. Oui. Déjà. Ça fait depuis samedi. Oui. Merci, bonne journée. C'est le voisinage. Voisin. Tout le monde a une occasion. Tout le monde était balibo. Tout le monde. Yo. Au monde wana kuna. Pale na nga yaya. Nazwa mwa ngolu wana. O ngolu nazwa. Vous comprenez? Ngolu nazwa ana nyoso wana yanga. Na beta penya di baku na zelo te me na neige. Stationnement interdit. Nga beta di baku penya na neige yaya. Donc veut dire que nazwa ngolu, bino pe bola ki sape no ya mibali na bino. Ba ndumba pa pamba. Donc, le kola bino, si la mutazo tinda bino, ngasko nazoya. Si la tinda rabino, I touch myself, baby. Si la tinda rabino, po boya kaboya kako surveiller ba live nanga. Bino sko soki boye ba tindi bino, waneza li kamate. Soka nga na eko loba, ndeo ba tindi bango, kisimbi, demain aleki bino na intelligence. Surtout yo kutu o azama elongi ma boke oyo ya Sandrine. Sandrine yo za lokwa mona bitendi yo. Matama ano ndiro dia saki ya mungwa. Ngaso demera ofinga myo tenga na ko finga bino finga oye ko tanga komo na ngana na ba mbwa kila na ye. Na ye penza. Omoni yo soko oye ko tanga komo na ngana ba mbwa kila wana bilanga nanga. Mama oya Canada ozolo ba ne zangai. Ziranga na zoya na